Bonjour, bande de colangues, on va mal ou pas. Un hein? bon temps, Oui. Un. Um, merci encore, merci, merci, merci de plus. N'attends pas qu'à un commentaire. Most of them is a la capaz rêve. Oui. Et merci pour na bafananga. Nani yo que t'as gagné en comboté au moins que vous voulait que je puisse citer vos noms dans ces cas. T'as besoin de ça en commentaire ou peut-être une permission, d'accord Un. Hein? but really same fois thank, thank you thank you thank you thank you all so so very much um the haters oh well <laughs> anyhow um le long aipe na ko introduire Ipe motion ah kasi Congo zamboka ya ba parlement na ba motion na article na zero-zero bar bo donc si tout congolais <laughs> militant de la rpublie si donc tout congolais etan parlementaire représenté par seconl iso dans le parlement parceque bozomona te tozalaka na parlemedebut oyo batiaka makelelna na balabala epuis tozalaka na parlemfcellem de gs couchs eza oyo siko ya solo solo esika ndeko na biso onr moindo akendaki kolamusa bango

kotabo tozalaka na gouvernement officiellement igénue <laughs> sikoyo ngai namonaki boye na mayele na, na ngai lokola na babranch ba, ba si ya gvenment nde natalisi binoti parleme baza genue ya gouvernemet baza igenue nde ngai nga nabite tokotikalaka bongo te po biso nde totindaka bango kunati monsien mamomuluba eza boye nalingi baparleme gnu

rde porter les armes de posséder armes mpona nini nazo koloba boye eakaaonazooeza kaka motion pona nini napesi motion oyo vous voyez jétas entrain de réfléchir étatsunis ndenge toboe toza na ba enemi presque partout dans le monde même cex qui sont militairement capables de venir aussi déclarer une guerre contre nous

Or, les États-Unis sont un pays des immigrants. Même les blancs américains bauta qu'à l'Europe. Vous connaissez j'ai l'histoire. Les États-Unis sont un pays composé des immigrants. Mais pourquoi Tosa la canatana s'occupe banga d'immigrer? Parce que un, Tosa une armée très forte, solide, composée par les Américains. Ah, hein? il y a rare aucun de quoi. I don't even think there is one. Okuté chinois. lmajor na branche moko ya airforcepdibtoguvrnemntycnogbot les deux un, peuple américain ye moko aza conscient depuis queil faut défendre patrinaye deux basage on nous enseigne celà donc ce phénomène la mentalitéaméricanisation omoni americain ya motu na ye ayebi kaka ke soki ata aza na shoix entre dux nations il va défendre son drapea omoni ma mutu azwaka pe mwa makasi anatou parceque ayebi kilosi capable ya kotia mpe mama na, na, na chimvundu na monguna biso na kongo yoka reputation ya bakongole oyo peuple moko mayele te eybamitika senepasa cet se parceque lekongole na pas moyen de se défendre bomoni bampeve oyo diabolique batuti oyo bazo kozwaka na motu na bango yo mokarerego wana

bazoconfondre entre ler eta ya barefugie na mboka na biso baza kolinga bako modela bazwa mabele eza confusio moko tr tres monene epoi ezali koya na banywsance ebele yango ngai narasonaki boye ke soki topermettre basitoyen kongolai bazala na baarmebomoni balko eza efficacité koleka kutuna baprière wiwi oui, oui. bal eza na manière esilisaka toute malentendu bomoni wiwi oui, oui. parceqe soko tali bia biso na bango toyokana bien te tozosolola bien te tooloba boye bazoprétendre kozala liboma omoni epuis babomaka baosala makambo tio ya mabe nde nga namonaki na, so, eh? e, na, na raisona nabi ah.

poi alingi mpe ete yango nazali kointroduire motio ya kopesa bakongole baarme masasi ezali mnene me e oqueorako oesa yo ezap mme ketonga ii donc masasi bandeko nanga oyo bozocomprendre te secre masasi ko saresou boacoup de problème bozolanda neti omoni problème toza nango mikolo oyo toko kosala badiage tokobanda kaka chaque cin0an toyeli lisusu dialogue oyo tt ans près toyele lisusu dialoge oyo ma bomoni soki neti bacongole baza dej na baigoma na bang nababale na bango dejà bozalanda boasionne ikambo oata mama moko congolaza 50 asimbiigoma naye na ata sept bale na kati bomone mm. Aviser, moni manie bilonge, bato là, n'engage pas zolo, pèse à la capoientu na bambunzo, voilà. Hmm? T'as zété na besoin ko entraîner b'Kongoles bah, mingité. Po, bato, je te Dieu merci, asala cela bilongi na Bango, c'est facile. Y'a o oh, déposer balle et puis il faut à l'exact eh? entre ses yeux. Oui oui. Et puis bala, mok, on commence l'emballage qu'on va se comprendre. omoni oui oui. omoni manie so c'est qui te déposer na bambunzo na Bango wa na. Hein? jevudi bandeko na nga bokopesamamomulu ba raison directement toute confusion sera effacédonc bazoka biso atraver bakoyoka biso iwi masase esalisaka motu kutu confession motu ko ozala afandina likambo na mutema alingi koloba te mai oyebi ntango revolver ezotala ebale pdg ezomonana o jevoudi bapaster bakosaka i na azopesa bino secrete

naconsultaki mpe yesu nabi yesu hmm? nations unis balobike sellville oyo babelelaka mingi eza kisasa me namayele kaka ndambo nga mpe nazalaka na ngo ondira olingaka pe biso te natuni nabim bapasteur balobike o oh, oyakaya 20a passe don yo lokola oyaka chaque 20a ekoki kaka te

alobi galaxi o na bino ezapele selle galaxi o nzambe akela te ambon alobi mponga naute esika nazalaka tina leka bagalaxie tina kota na universe na bino tina ya na planete okay, terre nayokiyo zerisi nga bigarde la ligne je vais vérifier atuni marie magdalene mama yo mutozwaka bazembino supernaturellement omonaowzmosusu nini mpo nga nakita nakende kodéfendre upeupleaongol akarie agdlebrermaakoataatalialndier so ilobayesueokiotlibasientitebalobi ke... so le soleil aexiste aumoins pld60 a au yo nabotaka yo ba200 a la différence eza ya 400 a donc soki totia lisusu so buya suko toza na 2020 420saserecmbienanéeé cmbien0 donc 4a usuopbazeaepuspufo siko ntango ngai marin kokita na terre letam nazwa bazemi letam yo kokisa lisusu 0 as po bakende kobeta o na golgota po pesa bango vcre nazomona monfisiezde

2020 tu pourrais encore descendre uh, sur la terre ver anée 70 nde ko koma uh. na congo tan siko yesu ya kozonga na ligne azongi siko aa répondre nga na tuni yesu nabi c est vrai ayapisi ngaiboye alobi mamu boza bino moko te na mokili yango wana ntango tata na nga azosala bato apesaka bato mayele ialakisaki pebatodfend ta terreomonakariere oo na na a kin avidokak moo nabbi aloba azakaagerri o aybai eai dèsle baz uuabai yango batekatekaaein avid asi zwakactoyabitmbadjpo ngaintk nazalakapreseteurtot dans lesffires de lar nga Yesu pas pressé mais nayo ki dolérance nayo euh je vais voir à personne autre un des fois l'objectif que na consulté les choses dans 1000 ans là peut-être il aura une très bonne idée quand est-ce qu'il sera encore retourné sur la terre et particulièrement quand elle les cambie à Congo Bana ngaban voici message mamomulu ba yeli bino oyanga na bisino wana exactement vrai à lobi akotala la makambia Kongo, na 6000 et quelques. 6000 et 7000 et quelques, nda la biso. Mm. Si biso skoto zana shwa. ponga na moni boy. Vie à être sur la terre, ba, ba 77 ans, ba 120 ans peut-être, hein? to les le kani. Le koma 6000 ans Donc, bakokolo, bakokolo, bakokolo,

biso mpe toza mpe na bagalayat na bafelestin bazoluka mituna biso plus pire na mabele na biso mais parlementaire officiellement igenue eleguvernement congoles officiellement agénue bolekisa motion ya kopesa congole droit ya ko beare armes adéfendre mabele na ye merci na ndenge tozwaka ba président ba évangeliste mei napesi yo pe profesion yesu alobi na ngai donc awa ah, eza makambo a yesu te aw ah, toza défendre mabele yesu alobi akoya nde na lan 720 ah, nos nous avons une terre akopréserver nous avons une vie à vivre nous avons des enfants à élever donc awa ah, ndenge toza molimo na king david molimo na king david parceque yesu alobiaaza akoyen... kotu sûre té

po nga na diskutaki ne makasi ja buku diskuté avec yesu ndami yesu me bateyi biso kunake yo oza bolingo yo olobaka so ba na biso soki babeti yo balusa litama mosusu yo olobaki na bakoko na biso ke basesusie na badiama te ntango bakokufa nalola nde kozala e bandeko yobi nakamwaki yesu atikali silan kand je lue parle de sa nakomi kaka yesu ozoyoka nga alo tuela ozoyoka silence kosala nga boye teko papa nga mutu nabotaana si, nga na pple si, ya lamnaio de rmi tolelaka kaka yoboozoyoayoa imen nangai yesu si ngai nalongana makamboade inga naza nde mutu ya se de david mpona niniooandayia ngai alobiboyebi ngai yesu nazalaka nde na rendezvous na lipasa na ngai satan toza na rendezvous ar na y armargedon alobi ngai naza spécialiste ya kobundelaka bamboka te ngai nadirijaka ba arme ya bamboka te ya baguvernema bakende kobunda te yesu alobi na ngai makambo na ye azalaka na litige na satan bozokolandi alobi na ngai ke domaine Se défendre territoire Nabino. Alors, là, il y a un peuple bangomoko. Oh, comment c'est là Je donne dominion à l'homme. Nabi Jésus, vous avez raison. Donc, apparemment, Dieu nous avait donné dominion sur toutes choses. Apparemment, Dieu nous a donné l'audacité le courage de se lever et d'affronter nos ennemis et d'enlever l'esprit de peur.

aza paster moini aza paster ndoki mamumulu bayebisi bino profesie ya solosolo y yesu alobi onga na lobi guvernemet kongolais bolekisaka boza bapatriote lokola mboka eza na etat d'urgence mboka eza envai toza menace par le subimain balingi bazwa biso mabele yoka yesu mpe kuna alobi ya akɔtaka makambo ya gean roana te cet à nous de defendre notre terre <laughs> donc bolekisa baloi bakinwa tou congolas dans chaque province bosala ba arme bozwa bamakonga nyonso oyo yo kozwa monguna na mabele na yo tu a droit de te défendre et de défendre ton sol ekozala lisumu te epui wana natunaki mpe yesu na makambo yo koya kojuja na mokili soki tobomi banguna wana pe eza crime alobi no

Mm. la vie es trop belle sur la terre naza prese te talá yesu azbsba from now mwa noreke4a tal sikoyo don omoni ataalobi nakende nalola sikoyo yesu alobi na nga azaso pe na bauniverse nini kuna na bagalaxie nini donc omoni probabilité naokutana nanga pe naye sikoyo tealor sisisaleka naza na, na, si na, na posakoenjoy la vie ajourdui naza na posa koenjoy diama na kati ya mabele kongo

soki gabriell akondimakokendkotiasusu bazembi mosusu donc ezali makambo ya na pas <laughs> kle okay. parlemen officiellemen genu wana ezaki mosion ya bambo moluba wiwi oui, mpona oui, biso nyonso ozoluka comman kolibere congo dentre les main de glyet bue te soki keboza wana mpona kodefendre cause ya biso bakongole demande ngai nasali ekoresignate e e na bino

Tout coller à cannabal prière à la délivrance. Ouh, j'aime bien. La balle a une manière de délivrer même le plus méchant des meurtriers. Le gars la moche c'est Mugagara, on a bloqué Nazokoloba. Hey, Congolais qui a mal en gaz Mais on ne parlera plus de lui. Hein? Les Égyptiens ainsi que vous voyez, vous ne les verrez plus.

niay le revolver et la balle qui peut aider cet dialogue là. Bon na on a des fibres communes. le Kaka bazala na on a droit à cause du mendeau. Commun. Bon, le bon maman, tu as raison. Tu as la casus. Il n'y aura plus de confusion dans la tête de nos ennemis. Ah. Ok. Bande Konanga. I love you all. Bye bye.